moto wako sawote ndeko ifuti ya masumu ezali kufa oyo nyonso ezali kolona mpe kosala ntango oyo yango nde yokobuka Merci peuple de Dieu, ba érémiste nyonso, ba santo nyonso partout dans le monde, ba papa, ba maman, ba yaya, ba autorité, moi na bino, leki na bino, ndeko na bino, papa na bino, officier du peuple, commandant du peuple. To pamboli bana nyonso ya nzambe oyo bazo s'abonner na chaîne na biso EERM TV vraiment na ba partager ba lien nzambe mo bazo charge ya kufuta yo et continuer lisusu et to bénir bandeko nyonso o bazo benga bazo encourager officier du peuple vraiment na ba conseil na bino nzamba pambola bino esengo na moto ayoka ka conseil totoli ya bato mabete oyo ayoka ka toli ya bato malamu ka conseil ya malamu ezo sala ka officier du peuple na lisungi ya kolo azala lisusu oyo azalelo nazo bénir papa na nga moko papa Denis Ngonde mon papa à moi que j'aime beaucoup na bosanité papa na nga François Liombo na pamboli basali nyonso ya nzambe ainsi que pasteur Claude Ngengi na France bana nyonso les amis de Jésus-Christ nzamba baksebele et bana nyonso ya force régulière les amis pasteur J. Ngolo et bana nyonso na Europe bana nzambe tokanga misu tokotaka na présence bomaka makanisi boma penser ya bomoto que na luka ki na zwa kité balobi na biso rechercher c'est-à-dire na roluka na zuite mais na roluka kaka mais na lisongi ya kolo na ozwa asa papa ko sarate ndenge Hébreu 11 Jésus ebisa biso kondima ya sale pesa ki victoire pe asimba ki Isaac pe to ebike bana ya nzambi Simeon résistaki ngolu et gloire kitaki nayebi na ndako moko nayebi yaya papa maman autorité nayebi que magistrat Jansi ozolanda officier du peuple nayebi que maître José magistrat Médé ozolanda officier du peuple ainsi que papa nanga excellence procureur Bolombe cour de cassation ngonga yango ekoki tokota na présence pour toi adorer nzambe togombi misu papa sozolanda officier ozana chapeau olongoli mosala nzambe alinga sambela tokangi misu kolo na nyonso mokonzi na milimo nyonso nzambe ya bomoi oyo akufaki apesaki elonga papa napesi yo merci ya motema moko na makambo minene na ba grande chose na élevé kombo na yo na moment oyo partout na mokili mobimba bazolanda officier du peuple na yayo alembi azotalanga na papa alembi na maman alembi na kokoto na noko na ndeko oyo na chef oyo na autorité oyo alembi papa yoza nzambe na tomboli maboko likolo lolenge mowumbu atalaka elongi ya mokonzi sepe lolenge wapi pe officier du peuple azo invoquer kombo eleki ba kombo nyonso le Dieu très haut Seigneur sunga biso ngana bunga yo monana molimo mo santo et se manifester
na moment oyo afin que moto nyonso akoyoka yo abika zala papa tozala bana na tomboli kombolo likolo ba kombo nyonso lokumu kembo ezonge pa na yo po bongwani toza nzambe na pamboli ope na komisio gloire l'honneur na kiti ya bokonzi na moto azo mérite akofata apesaki elonga sur le Seigneur Jésus-Christ na kondimisa molobi amen. Yebisa ya yaza pembeni kimia na Yesu na bino nyonso nebo fils lobi kimia na Yesu. Maman Myriam communauté IFEP Brazzaville Cordon Clovis, que la paix de Jésus soit avec vous, sans oublier maman nanga Clarisse Kini Moussema. Yebisa bana nyonso Europe, que la paix de Jésus soit avec vous ama fidéline. Que la paix de Jésus soit avec vous na bo sanité maman nanga Belinda Mambwana. Yebisa maman Let Mbuma, que la paix de Jésus soit avec vous ma Karina Oyoka papa. Bana ya Nzambe, officier du peuple, commandant du peuple, na lisolo kitoko to utaki obeta. Ba yaya, ba papa, ba maman, na zu ba pelle, ba benga qui vraiment officier. Merci. Papa nangai, maman nangai yaya nanga. Na appel na yo na contribution na yo yaya. Na yebisa ki bino ne bandeli na lobi. Nazana nga memo ezotelengana. Mais na lingi yo nzambo ya kolukanga. Psalm 119, David Ndazoloba. Vraiment, peuple de Dieu, Kolo atika kite, atiki trône, atiki nkembo, atiki gloire. De milliards des anges, Oba adorakaye. Au Apocalypse, lobi kope mate kolembate, bazolo balokumu na yo, mokonzi moko autaki kosomba batu na makila na ye, atika ke nyonso mayaki kaka kolukanga na yo. Oh, gloire à l'agneau. Yesu aza Nzambe. Tobetaki lisolo pe tozo insister ko beta lisolo. O tozo lobela biso lisolo ya génération bois et génération fait. Tozu yango totango likolo mesa peuple de Dieu ba comprendre. Nini ndo officier azoloba. Na lingi autorité moko na lingi papa maman moko yaya oyeba ke évangile internel selon Apocalypse ekotaka partout na ndako ya mutu nyonso. Officier yebisaki bino esimbaka mutu na nzoto. Officier yebisaki bino likeya il faut esimbaka moto na nzoto. Ebeti ete gurume kitisi na se ndenge apôtre Paul alobi liloba Nzambe eza mato o efinaka. Peuple de Dieu solitaire esimbo na nzoto tezo pasolo bilamba te. Tolobaki bilamba otoko pasolela mitemba na biso. Merci mokonzi Yesu. Yango kolo atindinga nalekaka nalobaka chaque fois ndenge tozo insister. Toyebisaki bato prophète mususu aleki alobi non apesi exemple. Oh par exemple batindaki Nzambe batindi prophète Osée ndeko obengaki na opesi réponse peut-être comprendre ki malamu te. Nalobaki malamu boye impossible. Zambe akoki kotinda moto te na erreur. Zamba kokotinda mabete parce que Nzambe yemo linga mabete. Au grand jamais Nzamba koki kotinda prophète Osée aloba na Osée kende kosala boye to kosala boye. Impossible. Yango na expliquer ki yango malamu. Na lobi prophète Osée tango bazotinda ye sur le mange de Jésus-Christ. Expliquer ki yango bien. J'espère que ya nanga olandi malamu. Olandi message malamu. Maman nanga nelembi yavanga olandi yango malamu. Nzamba kotinda mutu na mabete. Prophète Osée azo porter ka image. Azo soit manteau ya Seigneur Jésus-Christ. Oyake kozwa. Moi je suis ba autre bien parce que Israël les a mibali ebele. Ba roloba mibali nyonso yo femme, la femme samaritaine baza mibali la yote parce que à l'époque Samarie ezalaki na sous alliance. Il y a 5 rois. J'espère que la Bible est malamu. Samarie azalaki na sous alliance, il y a 5 rois. Oyo bazalaki ko vivre na servitude. C'est pour cela mon bali akoya 6e bien de mon bali ya libala. Ayeko lingora na façon na yozana ngo.
aye olukoka na ndenge nozanango. C'est comme si moyibi tang balobi non moyibi ye wana moyibi abeza ngate na moyibi ye wana parce que joie que sika ya ngana yo mobala libala c'est le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. J'espère que vous comprenez malamu na expliquer yo tolobi génération bois génération fait makambo nde tozomona ngo ezo salama tomoni esprit ya injustice ekoti partout na mokili tomoni esprit ya correction ekoti partout na mokili Bible lobi na Genèse tango nzamba bandi komona esprit ya injustice esprit ya correction ekoti na mokili nzamba azwaki décision na likolo nzamba sepelaki te yaya papa tozoloba na bana na nzambe babongisa nde mitema na bango tozoloba na bana na nzambe bamibongama papa na nga moko abengaki nga aza na kauka totanga kombo te apekisa batanga kombo aza peka moko ya cadre na Congo papa tuni nga lobi na nga officier du peuple est-ce que guérison to délivrance eza mabe non délivrance eza mabe te oui kindoki ezalaka tozomona bandoki bazokangaka bato pe bazokangaka bakangi famille bakangi libota mais les problèmes ezani problème nga nazo expliquer na boyi bana nzambe te babo ya délivrance mais tozana ba délivrance mibale omona Christ tango beleli Lazare bima to expliquer no ngombo Lazare abimi mais na tango Lazare abimi nini ezolakisa masiko tango Lazare abimi balobi première signe voix o ebeleli Lazare sort Lazare abimi maintenant deuxième signe Christ a opesa siko nzela na ba disciple alobi bo fungula ebo tika ya kende. C'est ça le problème. Au moni délivrance ce que c'est malamu ezala mabete Satan n'a pas opéré na art de monaki Simon le magicien mais officier du peuple commandant du peuple aza ko insister par rapport ya nini et ça par rapport ya bana na nzambe bazala na discernement spirituel ya ko yeba mabe to malamu papa na ngamo général Sonic Foot Rockman nzamba pambola. C'est ça le problème. Bana ya nzambe lelo bakotisi esprit na bango kaka balobela ye bakangola ye babikisa ye mais yeso bandaki ko expliquer ngo lelo tokomisi liloba ya nzambe par rapport na ba raisonnement na biso oyo ezalaki te. C'est ça le problème. Problème ezani tango Christ abandi ko expliquer na kati ya temple alobi lisuma ya somo prophète Daniel alobaki ekopikama na kati ni ndi na l'église to mona ba abomination et to komi ko mona bana ya nzambe to komi ko mona selon ba serviteur o na solo ba mauvais conducteur ba serviteur de porte-monnaie ba komi ko komema batu donc marche nyonso ekomi kaka délivrance na insister to boya délivrance c'était marche nyonso ekomi kaka délivrance mosusu ya lobi o 40 jours ya ko racher mosusu lobi o nga naza na 445 bana mosusu lobi o nga na zo pesa boy ya ona lobi na binoa c'est que nyonso wana bazana bango ba docteur traditionnel poto ye banate soko ye o mona Simon le magicien abandeki pe ko opérer azo sala ba miracle mais bana nzambe pona te ya nanu bana ya nzambe o lelo o bazana na makolo ya Christ o nanu babungite pe ba babungaki nazo insister bazonga na makolo ya Christ. Il faut to senga discernement des esprits ko bana nzambe mokeli Yesu Christ de Nazareth asalaki likolo mai bambisi banyama lobata nzamba papa na nga jier officier du peuple lakisanga na yeba lakisanga ba signe to bilemo kola olakisa yo akolakisa yo o comprendre ndina zo expliquer na boya ka guérison te guérison dans ma bête mais tous en a deux sortes ya guérison
tout ça a des sortes de guérison. Mokili ezalaki molili. Gloire ezalaki privé. Prophète moko te kobikisa mokili. Oh lelo ba ko bima banso ba ko mo ya Yesu. Prophète moko te. Tala. To mekano ko beta na lisolo. Il y a le bon samaritain. Bible lobi na biso nini. Amen. Bible lobi na biso. Moyibi moko azalaki agressé. Ba betier. Pardon, moto moko azalaki agressé ba miyibi nde ba betaki. Maintenant, Lévite a yé pour ya kosunga ye atali mupanza leki. Prophète a yé pour ya kosunga ye batali mupanzi. Mais le bon samaritain tangwa yé. Tellement yeba ki valeur à mutu wana vandaki. Tellement yeba ki na ye koluka mutu wana. Mais na yaki a libéré, a kangolié, a zouillé. A kekotika ye na hôtellerie. C'est le Seigneur Jésus-Christ, dans le bas bien, c'est le second Adam. Lévite et Zanan. Banganga nzambe ba leki ba bikisa keta mokilité. Mokili zaki forme vide. Mokili zaki molili. Mabe tonde ki na mokili comme il faut. Mutu na mutu bana ko sala ndengo ya lingi. Tout le monde a makamuso et salama. Batuko lela. Mais tant que le prophète a tali mupanzi. Prophète oazola ta image. Il y a Moïse. Il y a mo pour la zo insister à l'obina hébreu, mi beko ya Moïse. Ndebo makamoki. C'est ça le problème. Mais ce qui colle à sous biso prochaine émission to ko expliquer en malam. Mais le second Adam, c'est le Seigneur Jésus qui a libéré à na hôtellerie. Dans 5 ministères. Pour le babak, c'est ministère, mon chouche. Tout le monde a combo et bimi, a combi pesa, pour baza moraliste. Na maboko, tant le 5 ministère a tiki na maboko, il y a Saint-Esprit. Na hôtellerie. Il faut église opérer dans Saint-Esprit. Il faut les lobanzambete à mezala brancher dans molimo mo santo. Il faut opération église et ça la manangouya molimo mo santo. Il faut même les bateaux pour contribuer. Il faut ça en esprit. Et l'autre monde même na kata d'église bineni et tondi qui sont mis tondi le côté tondi banani de bazoboma. Banani de bazoboma. Est-ce qu'on comprend nango malamu? On comprend nango. Yesu alobi soki milimo mabe ebimi ya simbango bien soki milimo mabe ebimi ekendaka kotambola ndeba délivrance o bazo bomela bino nzoto ozomona déjà momentalement délivrance authentique ya solo et ça c'est représenté c'est la jour de l'enlèvement. Lazare sort. Au commencement était la parole. Bible le dit Israël dans le désert. Israël dans le désert. Bazalaki na ba or, bazalaki na ba argent, bazalaki na biloko na bango, mais ba bunga kinzela. Et c'est ngaki nini po babika. Yaya papa maman, nazolo bela yaya moko, papa moko, mosala nzambe moko, o bandaki na nzambe na pasi kanisa esika Yesu joyeux. Kanisa maloba loba na yo oyo zo kende wana ezesika na yo ti oyo komosa la wana eza marche wana te parce que tu lukoso mbongo na monoko ozwi message ya diable tango kati na yo po ya kokosa ka bana nzambe zonga na makolo ya Jésus zonga na chemin okoza na bozwi to boya ngo pete soeza ya malamu pona Yesu c'est bien okoza na nyonso okoza na ngo mbongo te mutu ebikisa yo mbongo te na yamba papa moko papa wana benganga depuis Gabon tina zolo babo azolandanga papa na ngai ebisanga bia lobi papa mateya tomona asute tokoyoka wapi po tolemba lité ekomaka monotonie bango nyonso bakoma ba docteur traditionnel oyeka kawa tango oleka wana bando peso référence abimisi na mayele na ya mutu oh faut to mema bato na mayele ya molimo mosantu
pour atikaki le saint ministère na maboko ya molimo mosantu pour ayebaki tout travaux, tout domaine et qu'on se opérer, et qu'on se coopérer, et qu'on se faire partir dans la Saint-Esprit. Na maboko ya molimo mosantu. Tout travail spirituel. Et qu'on t'amouissama na molimo mosantu. Molimo mosantu eza aide. Molimo mosantu eza makasi. Et si qu'on yo souki, molimo mosantu qu'on memo na ba dimension. Et si qu'on yo kokite, molimo mosantu qu'on memo na ba dimension. Et qu'on toucher, et qu'on fungulilo ba relation minene, et qu'on bikisa ba beli, et qu'on kangola. Mais finalité nango, il faut bongo liso motema. Il faut bongo liso motema. Alléluia. Alléluia. Est-ce que le peuple de Dieu va comprendre malam? Papa lobi, papa talanga iboyi. Boye. Mais la bande qui koluka prophète nini, oui, basala nzambe bazala bango. Toloba ke belé. Ya vrai bazala kongweze belé, mais belé pe babunga. Nazo mona te. Soki yozo te yanga toujours ba mari de nuit. Oh yo mona kaka kufa. Oh yo mona bato babota kate o mona tout koso yango yo ndoko misango sijo vandela ngo pa musungu yo ki parate. Sédéchia, mauvais conducteur, génération bois, génération fée. Bourgeois fimbois, kekele bino bozotana. Pe bozo yoka. Bokozwa fimbois kekele. Na ba marche na bino. Simon le magicien yembango supplier Pierre. Abibo tekela ngata molimo mosantu. O comprendre? O comprendre ngo que l'opération les agi na ngona nguya molimo mosantu te. L'opération les agi na nguya Satan. Tibato abanda ko bika ba témoigner et puis Bible le Bible abanda ki ko sala mikamu ici o mokili mobimba na mboka wana mobimba babanda ki ko loba eza na moko te o ya kokane puis yoka Bible ndenge commenter azalaki na nguya moko vraiment ya sukisa qui ce soit grandeur na yo ya ba opération zo sala qui ce soit mateo zo te ya wana o eza momentalement qui ce soit ba miracle na yo ba délivrance na yo qui ce soit ba plein na yo qui ce soit oyo bisiko zo tambola na ba voyage dans so sala frères et sœurs chers collègues ce qui est ça na chemin à tricité rien à faire mais vous allez juger alors papa na ngaki na kende wa officier du peuple ngaki na kende wapi na yoki message oyo ebeti motema nanga mais si yozo te ya bongo est-ce que vous comprenez que na ba magicien batala rabino ba yebi pe ke bino mo sa ba discipline na bango ya ko lekoleki na chaîne oye na clique ya groupe ya batu osombi ba crédit opesi bango benga yo moni ke bosela Satan aza lokuta a escroc Satan ane lokoti ndenge ozosala botomona ngwawati kobimisa batu biloko na nzoto kokota na saba mabulu bazokota kana basa mabulu bazobimisa babiloko suka nango nini esalama toyebi ndenge bandaka pe toyebi ndenge sukaka akosaka bino yango Bible lobi mwana oyo akendaki ntango amonaki kuna azalaki oniokwama asalaki semblant te alobi non nazonga ta papa na ngai ye na kati ya mutu na ye na pense na yebi ke so nazonge pa ya papa zwanga ta mwana musala oh papa nde azomona bumisaki être cher na mosika ntango mwana azoya papa lobi zwa ngombe moko bosalela mwana ofeti Bible lobi so mutu amasuma bongoli motema soko okendaki esika okendaki eza esika na yo te zonga na makolo ya papa na yo lole kosala feti ami eza cher peuple de Dieu. Alléluia. On comprend de véritables délivrances. Véritable délivrance. Yesu abeti na episode solo. Lelo tolongoli be critique à Christ on yati yango. Impossible. Tolongoli be critique à Christ. Yozo yebisa batu. Yozo lobana batu. Tozo boma ba demo ya koboma. Tozo buka bango ya kobuka. Yaya. Dans la Bible, madame, on peut sur 2 versets au comprendre, madame. Au bandit, on a Moukanda dans Luc, chapitre 9. Vérifiez si c'est le verset premier. Bible lobini. Il y aura langage, madame, il y a Christ Ngazoloba. Alors, je vous ai donné tous les pouvoirs sur les démons
Bible lobi na biso boye apesi biso ne kaka bokonzi likolo ya ba demona. Maintenant apesa ki biso pe bokonzi ya ko chasser. Alobi te ke ya boboma ya ko chasser. De yoka malamu. Ya ko chasser. Bato oyo bazotindaka bino oyo bokende kokata bango moko kutu bakoka kosala ngote oyo nyonso bazoleka bazosalaka wana eza bamatripa eza makambo ya lokuta baza bafarisien bahypocrite baconducteur aveugle bato ya lokuta évangile internel ezotaka moto nyonso po atala tuna etamboli na ngeza ndenge nini abina pesi bokonzi likolo ya milimo nyonso likolo ba demona et puis na pesi pouvoir ya ko chasser yo komo lobo na pesi onzela okendo kufa nzambe ye moko apesi yo no parce que ayebe eza na moment o satana okanga makota na prison bible lobi na biso kana lik tango Christ a traversé lac tango bakoti na mboka mo babengaki yango Gadara bakuti mutu moko babengaki fou de Gadara oyo avandamaki azalaki na baesprit oyo azalaki na badémon oyo azalaki na légion na kati na ye. Est-ce que oza pasteur oza docteur oza prophète oza évangéliste ozali oyo koki kozala na kati ensemble to ba serviteur na yo opesaka bango enseignement malamu. Présence ya pamba kaka ya Christ c'est dit l'esprit oyo ekangaki fou de Gadara et bandi ko déclarer yango moko et puis yo kama loba ba demo bazotuna Christ balobi biso na yo likambo nini sikoyo parce que nzamba za maître ya temps père circonstance balobi biso na yo likambo nini parce que ngonga na yo nanu ekoki te. Est-ce que yaya mabe ozosala ozoyeba ke ngonga même satana yeboko yebi ke ngonga nezali si azopeso basikisa lokuta tokomomona ngoti prochette na yemo ezokwesa bata lokoti yeboko akwei bino bozosala bavantire bafétichère mawa mingi peuple de Dieu makambo ekomomona na misu na kombo na Yesu tozo bebisa misala nyonso mabe na kombo na Yesu Christo de Nazareth tozo bebisa soloka nyonso ba jeune na bango na mboka na biso Congo na Afrique na ba chrétien nyonso partout dans le monde na bana na nyonso bisika nyonso tozo bebisa misala nyonso Satan balobi biso na yo likambo nini parce que ngonga na yo nanu ekoki te bazo senga Christ balobi tinda biso na bangulu omoni place batu mususu baloba mabe milimo mabe badimisangwe ekota na bangulu ba jeune bino bosala yokanisi tobeta no lisolo ngulu milimo mabe akoti na ngulu. Est-ce que ozo comprendre que na dimension to na qualité ya spiritualité muto ayebi nzambe tazo se représenter nyama milimo mabe na muto oyo azowelela ka prophétie oyo azowelela ka guérison po azalaki na maladi babikisi esili asepeli atémoigner est-ce que mutema ne bongwani nazalaki ndumba nabelaki babwakelaki nga mbasu peut-être nalingaki mobali ya batu alibala nazwi mobali ya batu mokolo mwasa siliki asalinga kokosalanga parce que opesaki accès moko na diable otambulaki mabe tangu pe ekutani na yo balobi na biso tout se paie ici-bas l'éternité yo osala mabe ozosala lelo yo ovanda ozela jugement bana no bafuta mabe ndenge ozokanela moto okende koboma lelo ndenge ozokanela bato ozokosela makambo yo kanisi nzambe azomona te ngonga na biso nanu ekoki te tana biso nanu ekoki te mais pourquoi ozopesa biso oye olingi oya na tao nanu yo olobaki te parce que ta ezali ngonga ezali tozolia tozomela tozokanisa mpona kolata tozokanisa mpona kokesoma mituka tozokanisa mpona koboma bato tozokanisa mpona kokosela bato makambo tozokanisa mpo na kozwa dossier ya bato tovandeli yango kozwa dossier ya bato kokotisa injustice na kati
bazuzi nyonso na mokili baza na zuzi moko, ba magistrat nyonso ya mokili baza na magistrat moko. Ndenge pe tozolandela to ba dossier ya batu nde baolandela ba dossier na biso epai ya Christ. Ndenge tozosala makambo nyonso esengeli kosala me mitema na biso tosala ba repentance serpente te tozolobela. Soki lelo tosimba deuxième signe on alobaki na prometaki bino ezalaki deuxième signe ya repentance caméléon. Repentance caméléon azwa baptême abongola mutema po batu nde bamoni na kati ya mai témoignage public. Bible lobi na mokanda na Actes chapitre 8 obani verset 26 obando kita nzamba telemisi Philippe akutana na Énike Éthiopien na kati ya rouleau. Énike Éthiopien ake ko se retrouver histoire ya livre d'Esaïe, rouleau d'Esaïe oya zobeka lisolo na nini Esaïe 53 na makambo moto moko bo asalaki na moto batu bazoboya moto andimaki pasi ya mokili mobimba likolo na se moto andimaki akoma lisumu akondanaki lisumu po biso tobika na bayo bakondima ye moto nyonso te. Moto oyo andimaki babwakele soyi bazwa likonga batie na mopanzi babete basete na maboko babete basete na makolo balatise kotsa nzube na motu po biso tobika. Livre wana intéressé tango s'intéressé na livre wana kolo atindi Philippe ndenge na opeso ba vexo oyo tango zotanga ngo oyo kanini ekosenga soko nakutana na officier nakutana na officier moto aza na posa ya bomo ina yebika moto aza na posa amina ezala sauver te malogo na moni fona kutana na officier du peuple fona bengo officier du peuple. Amen, amen papa, amen. Akutani na Philippe a considéré Philippe aipsi Philippe mata pembeni nanga mata pembeni nanga Philippe apusani pembeni alobi makambo na moni est-ce que nani nda salaki makambo oyo yaya eza Yesu mokili ezalaki na forme vide kembo ezalaki privé gloire nzambe ezalaki privé nani akokaki kobikisa mokili eza moto ozotanga na Acte 8 26 27 à 28 eza yenda salaki makambo oyo bayuda nyonso baondima ete bato babwakaki ye mapesi bokonzi na bikolo mosusu o bakondima ye o bakoyeba valeur na ye o bakomprendre ke Yesu aza nzambe o bakoyeba ke Yesu aza mobikisi na biso o bakoyeba ke Yesu aza mokangoli na biso o bakoyeba ke Yesu aza mosikoli na biso. Alobi non makambo na yoki esengi te toleka te ta mai yango nazwa bateme avant okota na mai abalola kino mutema na ye andimaki nanu mai oyo azwaki bateme ezalaki nde liloba ya nzambe nde balola ki mutema mutu aye lelo boyambisi ye Yesu mai tu boyambisi ye Yesu menana yambi na ye Yesu te nana yambi Yesu te. Est-ce que vie à sanctification est vendue? Est-ce que vie à crainte est vendue? Est-ce que vie amour et médié est vendue? Est-ce que amour des prochains, amour fraternel? Ce qui mon limo mon santo ne vendit katinanga. Selon Galates 5 25, marchez selon l'esprit de Dieu, que non pas selon les désirs de la chair. Nous avons l'autorité, nous avons la nani, nous avons l'amour. Même si c'est amour au peuple. Nous avons sala moninga na mabete. Nous avons sala moninga na mabete. Moninga kozwa poste azo sala. Yo bandolo babuzo ba pona moninga. Tango ba otsayo wana, yo to bano sala mabeko leka moninga. Parce qu'amour ezati. Or, faut to simbana la main dans la main. Tous en amour. To marcher selon ma casse, selon volonté en Nzambe, selon ma casse, au molimo mo santo et pesa biso. Alléluia. Est-ce que vous comprenez ce que l'officier a expliqué? Génération bonne, génération fait. Et cette génération est courte. Et cette génération sacrifice. Et cette génération est souffrance. Et là, mutu musuba omona na bambongo otambola zoli azomela mais bomona vandi place moi azotala azomitune sika na koma nani nda osunganga yaya
sondimi Yesu na motema na yo moko na motema no mobimba sondimi Jésus-Christ Simon le magicien ndimaki Christ akomi kutu na image na pensée ya mabe ya kosomba molimo mosantu Saint-Esprit basomba yango te molimo mosantu bayekolaka yango te bayekola molimo mosantu te basomba molimo mosantu te Simon le magicien ndimi Barnabas azalaki moyibi Christ a transformé Barnabas a komaki mopanzi sango ya Yesu ya qui ce soit ndengoza qui ce soit marche na yo yoka liloba ya Nzambe ya solo lelo partout kokozala balola motema na yo accepte Christ na vie na yo accepte Christ na vie na yo lumière ko séparer na vie na yo Bible lobi Esaïe lobi na vanda kimiate jusqu'à tel point na omona pole na vanda kimiate jusqu'à tel point na omona lumière na mitema ya bato na vanda kimiate lumière ngone za nani oh Seigneur Jésus-Christ Simeon tanga moni mwana sepeli alobi siko na pema na kimia na moni mwana merci Seigneur parce que na moni mwana Simeon moni mwana ngonda azana na maboko za nani c'est le salut c'est tout énorme c'est un tout énorme c'est le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth est-ce que so kutana na Christ na vie na yo banda babandi ko kosa yo robosh so kutana na masia na vie na yo rabash Christos te yabasti Alléluia Jésus Osanzambo bongo dite alléluia alléluia c'est le temps de réfléchir parce que la fin du monde est proche tant ezangonga tant ezatango ezangonga na kati ya ngonga toliaka to raisonaka tolalaka tolamukaka bato ba okufa combien de personnes na ngonga moko bakufi kolongwa lundi potokoma lobi mardi combien de personnes bakufi combien des accidents et salami accident boni et salami bato combien bakangami bato combien babungi nzela bato combien bakwei pe bato combien babotami Aza maître ya temps c'est le temps de réfléchir ezangonga na jeudi officiel le kakapote ya yo c'est pas facile na yaka pona senga yo te na yaka pona bengisa yo te po ya oya kopesa nga quelque chose mais na yaka ndi pona sengo motema na yo opesa ngwe pa ya Nzambe na peso motema opesa motema opesa pa ya Nzambe na yebisa yo sekele moko mobali ya libala lobaka na litoi okoyoka ya koyebisa otelema popula mabele nzele za molai c'est le temps de réfléchir génération moins génération fait nazo se reconnaître bana nyonso ngamo na pesa bango nazo se reconnaître pété na zanango rôle na zanango fonction na zanango partout na mokili ke ngamo nde na sala boy nateka mosapi nanga mosapi lokolo nateka nateka mokongo nanga nateka famille nanga aussi sa famille nyonso yo kanti yo tika la libende okanti yo tika la libende qui se sotongi bandako ba immeuble qui se sotongi bandako ba immeuble eza malamu so eza lipamboli ya kolo Yesu pour héritage erotikala mais la moye biso héritage ya solo eza koyeba Nzambe papa otiki la bana no nini maman héritage nini otiki la bana raboshi otiki la bana héritage nini nga mama kufa tikela nga héritage moko soka tikela nga héritage ya koyeba Yesu te na linga nazala lokola nzete na moi nzete na mokili moi ebeti na kauki esengo mama tikela nga héritage moko ya koyeba Yesu aza Nzambe na vie na nga mobimba atika nga sina bongola motema atika nga lelonga nga Nzambe merci Saint-Esprit naza nzete na kati ya mai ata mvula ata moi ata kakeye moyena kaukezate peuple de Dieu peuple de Dieu peuple de Dieu bag singana loketo photo okoma kobukumba mela photo ekeko kosala ngote ya tika yaya ekeko wana un jour eko trahir yo ebandaka malamu esuka maboma
nzeto otala ndako tambola nango soko ningisi yango bana bakomi kokufa makambo bato changer eko balukela yo soke balukeli yo après cela non suka wapi à quoi sert tolobi malamu Christ afutaka sacrifice la biso ba chrétien solo sur la croix il y a un agneau. La Bible déclare le prix a été déjà payé. Na moto nyonso azondima Yesu la vie na ye. Eza ko ndima te ko nikisa moto na lobaki. Yesu alobi bo benga ngamo konzo me moto sa ngate. Moto sa ngate. Ko respecter ba principe nzambe. Ko tambola na humilité, ko linga nzambe na motema moko, ko zala na amour, ko pratiquer vérité à chaque fois. Linga moninga na ndingo milingaka. Alléluia. Alléluia, peuple de Dieu. Génération bois, paix génération fait. Directeur Claude du droit de l'homme. Nzamba Pambola yo. Papa nanga apôtre Moupati. Bana nyonso tabernacle Nzamba Pambola bino. Nde yango officier azoloba. Bana mec. Officier du peuple yo azoloba. Ba Jérémie c'est nyonso. Génération bois, génération fait. Total bango malam. Le banganga bazala lisute. Ba féticheur babunga. Tokoma komona mona banzele koma komona. E koma ka boya wana zolongola. Boya wana zokangola. Boya wana zopesa. Ba simole magicien de batonda. Ba aveugle, ba conducteur aveugle. Bogo suka mabe. Tous on a nous versé mon totangamba au peuple de Dieu. Tous on a versé mon totangamba. Totangi mokanda na biso ya Ephésiens chapitre 4 verset nango 25. Bible lobi na biso boye. Yango wana botika lokuta moto na moto alobela moninga na ye makambo ya solo. Pamba te biso nyonso tozali biteni ya nzoto moko. 26. Ata moto asiliki. Amen. Ata moto asiliki asala lisumu te. Ata moto ayoki kanda abomba yango moi mobimba te. 27. Bopesa zabolo nzela te. 28. Moto oyo azalaki koyiba ayiba lisusu te. Kasi andima komona pasi na mosala ya maboko na ye moko. Boye akozwa biloko ya kokabela bato bakelela. 29. Botika songi kasi soki likambo ezali boloba ndenge oyo ekoki kosalisa bato. Boye ekomama bolamu na ba oyo bakoyoka yango. 30. Tala makambo officier azoloba. Boyokisa molimo mosantu ya Nzambe mawate pamba te azali elembo oyo Nzambe atiela bino elakisaka te ye akoya kosilisa bowumbu na bino na mokolo ya suka. Na mokolo ya suka batangeli biso lokuta te. Tango na oleka na tele na vandisi bato mupanzi kuna na bino bato bapesaka bino bambongo. Oh papa ya lokuta zo koso zo mona. Bible lobi nani aza père de la mensonge. Na yebisaki bino nini? Na lobi prophète azoyebisa prophète azolobela akabidin. Mikael alobi na moni molimo moko la likolo esangisi milimo nyonso mais molimo moko ebimi. Nzambe azozwa décision. Nzambe azozwa décision pour na kabaka elikufa na bitumba. Mais Satan azoya koloba ke na kotsama loba lokuta epa ya ba prophète. Donc prophète ti azoloba oluka mbongo. Azana posa katulu bianza. Kanyaka. Ti azoloba, ti azo yebo kwa zomona nde na zoloba. Tanda komi mawama. Azo comprendre que makambo officier du peuple azoloba vérité en face. Yo kanti muto aloba vérité balingaka ye. Son excellence aloba ki yango alobi muto aloba vérité balingaka ete.
batikala kolinga yete papa nanga magistrat Amédée officier du peuple yé moto alobaka vérité balingaka yete Paul asangisi bato Etienne asangisi bato abandi kotaye moko na moko azoloba vérité abandi kotalisa bango de début na kuku abimisa yango na poisa azwi yango na jeunesse na ancienne alliance abimisa yango na nouvelle alliance ke yeso bino boboya mpo bomoni aye kodévoile bino bolingaki Moïse ndenge abandaki kobande lumière azobande évangile azobomba évangile yango boyela bato bachapeau minene na kati ya l'église bokoteli bato vote na kati ya église église ekomotambola selon pensée ya bato église ya nzambe etambola bongo te peuple de Dieu église ya nzambe etambola bongo te bana nyonso ya Brazzaville communauté IFEP mama Myriam a bientôt tozala wana toyo osala mosala tata alobi botika songi botika lokuta botika kimoyibi le mal peut détruire na répétango kolata costume kota cravate kotambola na motuka mais na kati lo nzamba zomono moyibi loba même na kati nzamba zomono moyibi oui posa partenaire opesaka ozo soutenir osala makambo minene est-ce que papa na yo ayebisa kote kimoyibi tika kimoyibi eza mabe totambola na justice parce que justice yango moko ndeza Christ vérité yango moko eza Christ Ephésiens lobi na bisoni to porter bouclier de la foi to porter protection c'est la vérité mwana ya nzambe nyonso oyo abongoli motema ya Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi na vie na ye eza na bataille invisible moko te nyokola ye ku faisait l'autre côté. Pourquoi parce que biso bato ba koloba na bino esprit de mort na monaki yo famille na yo bakanga ona singa oui soki bakanga ona singa basambeli pono nzambe fait pour peso référence nzamba zala bongo alléluia yango bible bando expliquer biso bible lobi le mort n'y a plus de place koufezalaka na esikate la mort n'y a plus de place parce que le tombeau est vide mais na batu nyonso bakondima apôtre Pierre pardon insister abibotika ngana kota na kati Maria lobi ndimelanga Yesu ça c'est quoi lobi non nakende nanu na tombe oui akoti la kati ya tombe akekuta elamba elamba ezopesa biso image ani Yesu atikaki double ponction atikelaki apôtre Pierre nguya Togo expliquer bino enseignement il y a Pierre Togo expliquer enseignement wana peuple de ba comprendre malamu Bible lobi la salaire du péché c'est la mort le fouti ya moto masumu eza kufa ezotala te ozala roi ozala président ozala ministre ozala autorité ozala général ozala magistrat ozala procureur ozala enseignant ozala okoki kozala la salaire du péché c'est la mort. On comprend que officier du peuple azana posa ya bana ya nzambe babika. Tant Jérémie bandi ko yebisa roi mikitisaki. Général aye alinga beta Jérémie. Jérémie bindengo simbinga boye. Tant to koma na Babylone, moto liboso o bako s'en charger bako bomeza yo. Confiez-vous à l'Éternel, vous sera affermi, et à ses serviteurs, vous sera récit. Récit, c'est ça n'importe qui te. Nabasala nzambe ne à solo. Na répété que le banzamba pambola papa nanga général Sonic à Foot Rockman. Papa nanga Patrice Ngoy Mousso. Que la paix de Jésus soit avec vous. Maman Mélia, maman Ban. L'air du péché c'est la mort. Et abimi et asali succès autre succès les amis génération quoi na génération fait régner non nengo koki ko régner ato simbi mokili otamboli to mona ngoti ba misusu ba régner comme il faut maintenant ne ba kufa talande ba kufa alléluia yango bible lobini bisoni Bible zolo bana biso les fouti
ya lisumu eza kufa ali bazusi ko kufa wana bazotalisa babino ndumba na bo marcha et l'église bapese libala donc tu vois bino awati oza la frère l'église il faut tamboula dans la sincérité dans la vérité oza la serre na kati église pratiquer vérité comme il faut totika kotongana surtout ba serre batongaka ba papo batongaka ba yayo batongaka omona mama longwe na ndaku mena akena ekaka na ndaku musupu atongaka Bible lobi na Psaume 40 kita verset 5 kita na C batu batongaka baza banguni ya nzambe bato lokuta botika lo mona nzambe te ata basali so ba korbasi basali yo ba délivrance kama otika lo mona elongo te vina wezaka ya kotonga okufa otikeli bana no richesse ya kotonga okufa otikeli bana no héritage ya kotonga musala kaka ya kotonga tonga mwana nzamba kozala bongo te esprit wana soki yoki message ya solo te soki yoki message o esali epasi te parce que tango oyoka nga boye soki ezalaki na esprit nyonso oyo ezalaki konyokolo na kati na yo ya masanga ya ndenga mabe na kotambola la mabe automatiquement soki oacceptango oprie ensemble un officier du peuple oyo koluka officier du peuple assemble lipo na yo ozwi baptême oyambi yesu baprie liso mpo na yo moto ya molimo mosantu ekati nyonso ndo biki loba amen loba amen totanga na Romains chapitre 12 Romains chapitre 12 verset nango Romains chapitre 12 tozwa verset nango 9 Romains chapitre 12 verset 9 totangi na kombo na Yesu bozalaka na bolingo ya solo bozalaka na bolingo ya solo boyoka makambo ya boboyaka makambo ya mabe bolandaka oyo ya malamu 10 bolinganaka na motema moko lokola bandeko botosanaka bino na bino bowelaka eloko mosusu te bosalaka makasi bolemba te bozwa nguya ya molimo mosantu mpona kosalela nkolo oh Saint-Esprit le consolateur de cœur brisé molimo mosantu nde epesaka makasi na mitemo etukamaki na mitemo elembaki ndenge papa ozolandanga oyoka bamessage ya lokuta oyoka bamessage ya mabe même oza na entourage ya conducteur aveugle oyo yo moko oyebi baje ya prophète wana malamu oyebi baje ya pasteur wana malamu oyebi baje na ye malamu ya nkuku atikala obikisa yo te so ozolanda bamarche na ye yo obika te il faut odesire motema na yo lokola roi ya Ninive okita na se ondima Yesu okobika Bible lobi na Psaume 1er esengo na moto oyo aboya katolia bato mabe okobika peuple de Dieu Etienne alobaki vérité vérité bikisaki bato bazomona nzoto ekufi nzoto eze lokote mais Etienne azoganga gloire à l'agneau j'ai vu l'agneau de Dieu au milieu des trônes molimo nanga sepela popo na Yesu solo nakanisi bolingo na yo kati na bomoi nanga nini nga nasalelaki yo olelo nga natuta tolo nini nga napesaki yo olelo nga nazala na bomo obelengolu na yo baba pe bolingo ya Yesu kumisama netola makolo soki na Biblia babengaki ozali nzambe ya Abraham ya Isaac pe ya Jacob na ozali kosalela nga Yesu nazali na soni te ya kobenga ozali nzambe ya ngonde nzamba mama na nga pone ozosala makambo ya minene pe nzamba papa kimbangu bawayo basili kokufa nzambe ngana leki bango na nini bawayo bazali na lopitalo ngana leki bango na nini
soki lelo nga nazali na bokoyi ezali kondima na ngai te mbobele ngolu na yo papa bolingo na ya Yesu. Haleluya. Kumisama netola makolo Yesu za nzambe Yesu zelonga yaya message alelo peso kibela la motema message alelo génération pour génération fait na memela kiyowana nazale loko pesa yote nazali kaka o motinda mikolo atindinga ozolandanga na Europe na Amérique na Asie na Océanie partout Ozali inspecteur Guillet droit de l'homme. C'est le temps de réfléchir parce que la fin du monde est proche. Bananière soit force réglée, ma fille à papa. C'est le temps de réfléchir parce que la fin du monde est proche. Ingénieur Nata, ingénieur Claude, ingénieur Kadi, sans oublier ingénieur Octègre. Ouais, Simbi Bissona Massine. C'est le temps de réfléchir. Yaya, papa, maman, la sœur Olga, ingénieur Mikis, Yoka. C'est le temps de réfléchir. Baroyana ba marche ba basi belé pour ba bongisa ka ba nzambe. Batoyo ba osala o ba koko sala pour ba dévier. Mwana ya nzambe ya solo. Luka li lo banzambe vanda na katina yo. Luka marche ya malamu na mokonzi Yesu. Mama nanga nelimbi ya vanga. Sœur nanga malunda mablondi na bosanité. Mama nangai. Na France, Léa, ainsi que Maman Divine, Tawet. C'est le temps de réfléchir. Pour ce soit la malam, Toyoka 2022 na sangolo to komiango. Apôtre Pierre a le makambo bozomo na peko salama. Le lomo qui me ba komi le kwa ba niki si afufu. Manifestation de la bête. Kolo pambola yo. Et c'est là qu'il m'a konabino. Mokonabino, prophète Daniel Chimanga, Nzamba Pambola, Abaksebele, Nabo Sanité, mon colonel bienvenu, ainsi que colonel Freddy Lifenge, Moamba. Papa Nangai, Excellence, Général Amouli, Papa Nzamba Pambola, Abaksebele, Nabanganga Nyoso ya Nzambi, Nabasali Nyoso Nzambi. Le Koumouizon n'est pas naïe. Et c'est là qui m'a officier du peuple. Naïe pour la bomayote, naïe pour la bétayote, mais na pour la carana tracer le chemin. Et na tracer le chemin, naïe pour la tracer le chemin, pardon. Peuple de Dieu, t'as la marche naïe, t'as la ningo tambola, soko salama betika, zonga na chemin. Et c'est là qui m'a un officier du peuple, le décodeur de la parole. Esclave de Jésus, peuple de Dieu. Naya kika pour na pesa. Na lingi na yebisa boy mwana nzambe. Elo moko etikali. Kelo mo etikali. Peuple de Dieu, officier du peuple azoleka. Tozoleka soki osimba mina motema na yo. Oyo koko sunga biso parce que ndenge toleka boy to futaka chaîne to peya kango. Soki okoki ko simbama na molimo mosantu na forcer mutute. Na syndicat aide okoki kosunga biso kana numéro na biso ya borfele batie wana ya Orange Money ya borfele pona bandeko ba ko soutenir bana oyo ndenge Jacques ezoloba même si on a 5000 francs na yo même si ata 3000 francs même 2000 francs même 10 000 francs na ndenge yo kosunga soko zo sunga lité ya oyo Bible lobi lorsque Jésus azokota na Jérusalem batu baye bataki batandaki babulangeti bamshu bataki mandalala mais na koyebisa yo punda o ezokota punda o yazokota azaleka esclave le officier du peuple mais o azali kolo avandaki bato babandaki kopesa kotanda biloko pendant tandela punda te pendant tandelo azali kolo
ndenge officier du peuple azoya liteyo nazoteya soko moni passe et suyo soko zana molimo ya mabe koyo que l'officier du peuple candidaté ben officier du peuple salata ndenge Nicodème asalaki na butu aye na mayele Christ ayebisaki faut botama lisumba la mibale yaya na supplier yo au soutenir émission oyo vérité en face tango contribuer kolon pambola yo kola obaksebele ils ont le colo pousser évangile mission mondiale qui est musika aux la partout en Europe aux la merci maman nanga Jansimine o asunga ki biso même na ba minda o soki le mission comme na vitesse na lisungi ya nzambe na biso ya pone Yesu Masia o asunga ki biso vraiment azaki na poste chaîne et kende na vitesse s'abonner massivement na ERM TV s'abonner massivement peuple de partager ba lien na chaîne na biso ERM TV bana nyonso ya les rochers ba RMiste nyonso bobo sana ko s'abonner te nzambe akopambola yaya contribution na yo pour la soutenir même orphelin même na émission oyo et kosunga bana ya nzambe. Soyez richement bénis au nom de Jésus, que la paix de Jésus soit avec vous. Ciao. Moto wako sauti ndeko ifutia masumu ezali kufa oni sezali kolona pe kosana tango oyo yango nde yokobuka